To partager bonsoir bonjour na partager koti otapote to partager bonsoir bonjour na partager koti otapote bonjour na partager koti otapote. Bonsoir, bonsoir bandeko na nga, bonjour, pardon, tokomi 0 heure, heure ekomi koleka bandeko na nga, eza ya koyinda mabe oyo tosalaka obi mokili oyo bandeko na nga, tosolola moke bozala vana tosolola eh. Nalekisa nanu pipa mamasi eh, mamasi beza tie masolo kuna donc eh, le 24 août oyo bandeko na kati ya London alobi boyoka bino moko makolo eza na nzela bandeko na nga, suka mamasi apeseli boyoka. Ici Cindy Locker. Alors je viens vous confirmer ma présence au festival Afro Music. Pas à Londres, pas en Angleterre, mobimba. Achetez vos billets. Ça sera le 24 de ce mois, le 24 août. Tout le quartier latin, Koffi Olomide et tout son quartier latin, nous serons là. Bosomba ba billets na bino, courageuse, ne manquez pas. Ça va être mais grave, je vous le promets. Achetez vos billets, ça sera le 24. Biso, makolo eza déjà na nzela. On arrive. Hello, beauté. Ici Cindy Locker. Alors je viens vous confirmer ma présence au festival Afro Music. Pas à Londres, pas en Angleterre, mobimba. Achetez vos billets. Ça sera le 24 de ce mois, le 24 août. Tout le quartier latin, Koffi Olomide et tout son quartier latin, nous serons là. Bosomba ba billets na bino, ne manquez pas. Ça va être mais grave, je vous le promets. Achetez vos billets, ça sera le 24. Biso, makolo eza déjà na nzela. On arrive. Voilà, mama si apesi mpenza ba jour, apesi mpe na date na ye. Alo makolo eza na nzela bandeko na nga bana London, bande partout partout bozali bandeko bosomba billet. Mama si alobi bokomona ba bonne chose, aza na courage makasi na esengo. Talaka mobali aza mpa mosusu, ye mpe pa mosusu, mais mwasi atelemi mpo na kosala pipa mobali na ye. Mama si apeseli vraiment, donc alobi le 24 oyo muntu kotina ve bandeko na mokili oyo tozali bandeko bozwa nanu chose moko grave bandeko na nga botapote pardon tosola moke ta une heure bandeko na nga na mokili oyo mokili ekomi ya miracle tokomi na ntango ya suka nzambe fo ezala kaka mabe oyo tozosala na mokili mabe oyo tozosala na mokili ya nse oyo eza kofutama kaka na place tozosalela yango. Tala koto ndenge bafingifingi Koffi, nakotiela bino mwa mafikeleke mafinga moke mike kaka mpo totala nzambe ndenge azofrape. Botala nzambe ndenge azofrape bandeko oyo ekomi miracle eh? Obiki noki nzoto malili kuna Joel azofinga mamasi avandelaki mamasi na live kuna otala kote kuna Chantal Bomola azofinga Koffi Olomide otala kote kuna donc bato bafandeli Koffi Olomide ba Géraldine bazopromettre ventilateur oyo mpe ezokosusanga awa bandeko na tiango pembeni napusa nakoka ventilateur te bandeko kote nyonso bantoure bazofinga Koffi e bazofinga Mopao. Photo bozomona wana, photo bozomona bozala na bosa na ventilateur leta natiela bino nano natiela bino na kote bazofinga nano kote bazosemisina boyoka communiqué bapesi communiqué bolanda ngai nabosa na ventilateur pardon eza makasi trop na dimine moto boyoka. Bakati concert nde namoni bacommentaire a bongo te masasi ebeta na Goma makasi donc bakati concert lokola masasi ebeta makasi so toyebi ke Goma eza terrain glissant na Goma kuna eyindaka aire nyonso eza terrain moko boye tova tolali tolamuki boye volcan tolali tolamuki boye guerre donc eza terrain moko boye ezalaka mpena trop glissant nga nakokaka nango eloko yango te bavolcan bamasasi tout ça na kuna ezalaka nono stable te. S'il vous plaît papu na biso ozonga nango Kinshasa tomona biso masasi ebetaki en plein concert mosusu hotel oza eza hotel moko ya kitoko koleka bohotel nyonso nyonso ebiki oza na hotel wana monguna kokota na nsima ya bato wana bayobeta masasi ekoma oyo eyindeli biso pardon papa zonga. Munaona munaharibisha show. Yesu wanaharibisha. Yesu, njo venye Jospin anasema hivi, maraba walio wako wanakudecevoir. Munaona? Yo, merde. Tu vois ça? Goma. Donc bakati concert. Nde namoni ba commentaire ah bongo te masasi ebeta na Goma makasi donc bakati concert. Lokola masasi ebeta makasi surtout toyebi ke Goma eza terrain glissant. Na Goma kuna eyindaka heure nyonso. Eza terrain moko boye tova tolali tolamuki boye volcan. Tolali tolamuki boye guerre. Donc eza terrain moko boye Bandeko, ezalaka la pena famille. trop glissant nga nakokana nango eloko yango te. Ba volcan, ba masasi tout ça là kuna eza Bandeko na nga la famille mokili oyo eza mystique. Kote nyonso bazofinga obiki na miniti moke soki oteli bakote ya bachaîne kote bazofingela Koffi Olomide ata ba 10 place bazofinga le même air kuna mpe moto ake mpe abeta concert kuna basali place mpenza très bien foto wana bozomona oyo alati rose wana mwana mobali alati rose azokima masasi place oyo babongisi ba warrior babeta na kati ya Goma yaya bino boyokaka te boyokaka to boyokaka te mboka oyo bato bazokufa oyo bazolela aire nyonso oyo masasi eza kobeta butu moi bozokende kaka kobeta baconcert kuna bongo soki oso okotaki na kati ya podium okimi toyebi kutu te na miniti oyo soki akotaki na kati ya concert akimaki na bamessage na bango epesami kuna bandeko bozela kaka nabeta nano place mo boyoka message bapesi kuna bango moko nzambe aza malamu e ndenge namoni bapasi nde baofinga kofi bato nyonso bakofifili nyonso bakofi botala ah botala boyoka boyoka Chantal Bomolo bainjure fo kozwa baarchive yaya fo kozwa na baarchive mais toyoka nano communiqué na bango bapesi toyoka na communiqué na bango bapesi zela toyoka na communiqué na bango bapesi mpo ndenge oyo makambo ezosalama kuna oyo bapeseli mbala moko message ekoti mokili oyo nzambe alingi masumu te totika masumu kuna Gloire Olangi azofinga ko bandeko botapote botapote basinale nga live botapote rouge ebimi kuna Gloire Olangi azofinga Koffi Olomide okende kuna Joel bana avandelaki Koffi okende kuna Chantal Bomolo bandeko nzambe alingi mabe te tala mabe ndenge ezozongelaka bino bozo réussir te bokomi kaka bato baproblème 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 boyoka bureau na bango ndenge epesi message boyoka bureau na bango ndenge epesi message. Je m'appelle Ronsard Kamoniabora, l'un des organisateurs du concert improvisé de ce 16 août au village Iussi à Kituku. Si je me présente, si je me présente devant de vous, c'est pour vous donner les raisons qui nous ont poussés, nous, les organisateurs et la police, à annuler ce concert. En premier lieu, c'était l'arrivée tardive de nos mélomanes vers 17h, or que le concert était prévu à 14h. Et comme il faisait déjà noir, la police a jugé bon pour la sécurité de nous tous, que ce soit de l'artiste et de notre population, d'annuler le concert. Parce que la population, comme à l'extérieur comme à l'intérieur, il y avait beaucoup de monde et à cette heure, comme on ne pouvait plus gérer les gens à au-delà de ces heures-là, dû, comme vous savez, qu'à Goma, à partir d'une certaine heure, les transports publics deviennent difficiles. Donc, on a jugé bon d'annuler ce concert. Et nous insistons sur le fait que toute personne qui possède son badge peut revenir demain au village aussi pour qu'on puisse les rembourser. Et nous vous remercions et nous vous demandons, nous vous rendons nos excuses. Batoto ya Goma, jambo. Mimi mtoto wenu Ronsard Kamwanya Bora, mmoja kati ya wale wenye waliorganize concert improvisé ya hii siku le 16 août 2024. Kama mimi nakuya mbele yenu ni juu ya kuambia ma raison zenye zilitupuse shie organisateur na ba autorité ya kuannuler concert yetu ya leo. Yaya toboyi te eh? Ata bato yango baye te likambo oyo ekomi ya masasi bato baye te soki ekomi ya masasi azobanga bon pourquoi bake organiser kaka bakende kaka kuna kaka na Goma mpo na nini kote bazofinga Koffi Olomide bango kuna bazoorganize baconcert ko mpe Koffi kuna ye akende na Australie kuna nkembo na nkembo kote kuna Londres susu ebimi le 24 tala makambo moto azoprogresse sikoyo bo bino bozofinga Koffi Olomide tala mabe ndenge ezofrappe bino bozofinga Koffi Olomide eh, botala baingire bazofinga Koffi Olomide tala mabe ndenge ezwi bango yaya saya nkwene kokiekilako biso tobanda kolanda bino kaka tobanda kotalaka bamakambo banda komona biso tokoya te kofonga tobanda kolandela bino kaka. Boyoka Chantal Mobono lelo eh, ndenge aofinga Koffi mwa place moko ya moke tobombaka ba archive mpo un jour eza makambo. Boyoka bomoni mabe sikoyo ezozongela bato na bango ehe mabe ezozongela sikoyo président na bango ti bango bazofinga kote oyo Koffi butu moi baofinga bainjure ale kuna moto na bango azoresir te. Babongisi concert makambo nyonso mpo concert soki ndenge nini ale bamoni soki bato mpe baye te mbala bo masasi ezobeta ntinu zimpila yina donc bazokima nyonso wana eza nini bozoma te bino kote bozofinga pepe bozofinga papa bino kote kuna bozoresir te bozomona yango te ke eza baproblème bino kote bozofinga kuna ye ake abeta concert kuna ngo ntango bandaki tuka eh, bake kobeta concert na Goma. Goma ngo boyebi ke mboka wana eza mpenza terrain moko glissante, eza terrain moko ya mavwanga na Goma. Me bolingi kaka kwatala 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 kwata kobeta concert concert concert, bato bazolelaka aire nyonso eh? Eh, kotala baorphelin kuna bazotalatala te bakado bazokendekende nango mpenza mpenza te ale ka concert yaya botala sikoyo makambo esalami kuna bato oyebi te bato mosusu tokoyokaka bato lobi ke bazwi masasi koto bato nde nyonso babiro nde nyonso bavandeli Koffi bakofinga Koffi na kati ya TikTok bato nyonso bavandeli Koffi Olomide me tala Nzambe ndenge afrappe bozomona makambo bozosala bozosala makambo moko Nzambe azolinga te tala makambo kote kuna mopa ozokende kobeta bino sikoyo bozoresir te kote bokendeki bobeta na Bordeaux barideau na barideau sikoyo boloba nani eloko nini banda kaka bato babiro na bino tala nde bozoboma miziki tala nde bozoboma miziki ya, ya, ya Kali ya Fally likolo bamafingafinga na bino bato mosusu bazoyokaka yokaka yoka yokaka ale eh. Soki mpe bato baye mpe te eh, soki mpe ndenge nini masasi kuna trouble masasi esalami donc c'est sûr bato bake bafuti mbongo na bango bamoni kaka ke na bato bayoki soni bato baye te ekomaka donc soki bato baye te onile concert non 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 beta kaka moke biso tomona air moko Koffi mpe abetaka nde baconcert ta mosusu mpe na ba 20 personnes na ye ba 30 personnes tomona mpe Koffi ya mosusu atondisi na ye mpe makasi makasi te me abeti kaka miziki esili. Siko bino bozokende kosala badeso bato bakende na mwa keleke bato oyo bakei bolingi kobeta miziki te bato basali badeso bandi obimisa minduki r mpe eleki pare r elekaki r batiaki babeta na 14 bato bakie te siko mpo bozomona bitumba wana nde bato bazoganga bongo masasi wana nde ezobeta bongo donc eza na bapokwa oyo donc ntango bamoni kaka na bapokwa oyo bamoni kaka na masasi ale balelisi masasi mpo moto yango mpe ake babeta eza te place babongisaki bapodium wana bato bake te botala masumu bopekisa ata liloba alobaka te mpo apekisa bato nde bazofinga Koffi sikoyo bino bato bazo ala na kati ya live bandeko na nga bolobela nga motu nini oyo azofinga Koffi oyo afingaka ata kutu oyo afingaka soki kali yango oyo azofinga mpe lokola bato bazobenga lokola bachantal bono nde bakofinga lokola Joel ndenge avandelaki eh, Koffi lobi lelo aye kovandela mwasi ya mopao lelo aye kovandela mwasi ya mopao lobi avandelaki Koffi bolakisa biso sikoyo bato nini oyo bakote oyo nyonso oyo bino boswanaka na bango bolakisa biso ta bato ta 4 botanga oyo bafingaka mpo biso ta Chantal ata Magali Lomama soki afingaka afingaka bato aya kotakaka bato bafingaka mingi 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 bolakisa biso boyoka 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 moto azofinga boyoka nano awa boyoka nano eloko bon sikoyo bino bolakisa biso banani oyo bafingaka ya, ya bato ya boye banani oyo baza koto bolobela biso oyo bafingaka lokola boye bolanda eh? Bolanda place oyo fo boyoka yango bien place oyo ezaka 4 minutes bolanda boyoka bainjure sikoyo bino botangela biso kote na biso oyo bato nyonso eh, botanga kote na biso banani bafingaka lokola boye ba, eh, bapropos ya boye sikoyo ndenge nini leader na bino akende koganye vie tala kote aki abeta tala ezosimba te mafinga eleki Nzambe akopermettre te Nzambe alingi boye te eh? Kote makambo ya bana eya ya mapasi asundola kuna bana baye pa makambo na makambo ake abeta concert banda 14 heures batiaki makambo esimbi te sikoyo balingi barembourse na bato oyo balobi ke mbongo wana fo ezonga désordre bazolukisa ye kutu donc mbongo fo ezonga na maboko ya bato basombi batike bolingi mpe kaka kokende kaka na Goma na Goma mboka eza nango nanu na bakote ezotitela kuna makambo ya baguerre bakomaki ebele ebele bato baza bazomona bato nde bazobomaka bato butu moi bandeko na nga ata bino moko bokozwa mayele te bolingi mpe kopesa message te na bato lomi bafingaka bamama mikolo lokola bachantal bomolo wana baza soki amelaka soki wiski soki mpe nini amelelaka bato soki avandi wana abandi kofinga abanda nano kolakisa libumu abanda kolakisa mabe na age na ye wana amimonaka aza nanu mwana abandi kofinga abandi kofinga Koffi abandi boyoka bainjure après bino kuna bokoresir bokoresir te bokoresir te. Le karpa, soki le karma, soki le karma balobaka. Karma ezokanga bino, botika. Ndenge bozofingaka bongo bozobebisa ba leader na bino bandeko na ngai. Bozoboma mosala, botika kofinga. Yango bobengana na bango, bobengana na bino bato bafinga ba pembe na bino ko. Bobami kobengana bato yango. Hein? Ba mususu kwa na Afrique ba meye bango peut-être ba changer mbala ba changer le côté. Babandi kofinga Ferre. E mama, toyoka, boyoka, boyoka bandoki ya boye. Nazotiela bino benjir. Botie ye, botie ye liboso azosilisa bino, bino bozosila ye azozala tellement bino boyebi te bwa bambwa. Après biso toye kobanga koko Djanjombo. Po soki asimbaka kisi, biso tosimbaka kisi. Soki oyebi vaudou, vaudou kutu esi esila kala. Ya na reine ya kisi ebimi. Biso to ba reine bana mongo. Okokoka Fally te, bana mongo tout bakotelema. Ekolo tu ya Fally, ekolo tu ya Congo oyo balingaka Fally bakotelema. Yo nde okokufa okozonga na mboka na bino na West Africa. Botapote live bazo signaler soki pe koso. Po bino boyaka soki boye na mboka ya bato lokola oya depuis kala oya kolata bilongi ya mabe. Eya lokola ba bilongi na bino na ba okokoti. Eza ba descendant bana na yo okenda kobota bango kuna olingi kosombela bango Fally okazaki te biso tokota na kati ya jeu na yo. Po totika tata loko na bakisi tokobetana. Nga kutu na butu nazala na ngai, nazalaka na ngai soki oye na butu oye na moi na otala yo na beti yo. Oyoki tata zoba zoba kizengi. Yo oye kotinda bato ozotinda bango kobebisa mbongo bakokoka biso te. Biso toakale na mbongo na biso. Ngai lelo ata soki nakufi Fally ozwa ebembe na ngai azongisi. Bana mbongo na ba petit ebele baza oyo bakozongisa. Ba warrior ebele bakosala contribution ebembe ya na biso ezonga. Mais yo nani akozwa ebembe na yo mpo akunda yango azala nango? Nani akozwa ata yo tata kala mpo atia yo? Likata na makide se ekoma na tofina ekoma kobima okende koluka kisi batia tellement okamata makata na yo ba makidi na yo ebimaka tofina olalaka sindika moya bote ata soki otie moni fo abima mpo makidi na bakusu oyo ebimaka yo soki bango bayebi te olala matenga botikela makidi wana ya yo ya banyoka yango wana ebimaka mai na se mbwa. Bino bokasika bino moko bato boye na monoko ko bobanda ofinga Fally bato baota bino te mpo soki balobi te bakofingana na bafingi Fally Koffi toboma na sikoyo omoni biso na bino te tokoma 2025 biso bato misato be 5 personnes bakufa après botika komba Fally bino bopesi biso défi nga Chantal Bomolo mpe na bi topesi bino défi bocomprendre omona mpena moto ake komata epa batogolais ko azoteka Géraldine aza congolais ya Brazzaville mais Géraldine akufeli Fally te Géraldine akufeli Fally te Géraldine akufeli nani akufeli Fally mpo bazali kofinga ye Fally akofinga makasi na bino bawari bokokende te bodefendre bote bomata na bapanel na bino mais nayebisi bino solution ya bakali eza na pesi ye défi akende Saint Denis na moi akende na ba 2 heures du matin akende na Saint Denis na moi bakunda tokoyebi biso te ba New Jack bakola mais baza tellement yo omoni olati poto na mokongo mais nakanisi adie Belgique adie France epai na yo ekomi sala oyo olingi sikoyo na bato bazotambwisa kamwa moke moke me bolala na bango mbeto moko botambola na bango partout yo ata makasi akosimba fegani okoko janjo bofison koloki aloba te aye atindi apesi bango mbongo lobi alobi bofinga bato to afali libolo ya mama ezobimisa kusu na cimetière mbwa tata na bando fingo na nko moto olingaki oboma ye il est temps koboma ye te botapoteka botapote bakoya kokata nini botapote tapotage eza te botapote botapotage eza te bakotapote ndenge na makambo mabe wana ta moto lokola soki mwasuka soki mwasuka bokoma esi koma mobali naye na bosani koma masuka mobali naye komona ye nani bokoma ko na commentaire voilà la famille na kati na basi bokangi place wana nde bazofinga et puis kuna concert eh? bayebi kaka kuna bazopesa deja bapublicité concert na Goma e concert na Goma bavandeli bato na bango nyonso wana balobelaka bavandeli kombo ya Koffi bafinga ebemba mama Koffi ah nzambe musique yango ekomi boye seigneur. Bino ba leader boleka na ba injure aboye bokoloba te. Bato na yo kaka bando mema bato na poto poto ebeba. Bando mema soki combien de personnes bakoma mafinga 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 ya nkele ya nkele ya salite. Ma mukolo boye tala ba injure biloko azo prononcer soki lelo Koffi azui problème. Est-ce que yo bando kofinga soki bobatami kaka wana mokili nini oyo ozali oyo bato bakomaka te? Est ce que oza kote likolo ekweya to kote nini? Oyo fo ofingaka tala nde bozo tala nde bozo choue bo echoue boteki batike bato bazoya na concert te trouble ebimi bakomolanda bato na masasi masasi ebeti leader aboyi kobima abeta miziki bokoresir ndenge nini ezalaka te balobi tosa nanu parao na oyo ase bokomi kokoma kosa kofi kisakununu mpimpaka mwini Geraldine wana mwana moko ya mokie moke ya nsoti bo babenga bantsoti bantsoti mpenza bantsoti oyo esotaka na mire Geraldine azo promettre Kofi akoyela ye oye te mpo ani asalaki deya kofinga wana kutu namoni ye te mpo ngai azalaki na, na live ya Magali aprometaki aya kofinga ye na mwana boyoka eh? boyoka ndenge aprometaki biso bachiffre kaka baklase kaka ya mike mike wana tokata boyoka ndenge alobi ndenge alobaki wana ekomi ya kindoki bozomona nzambe ndenge azobeta bino azofrape bino eh? mabe ezozongela bino kaka bozo resire te makambo nyonso bozosala ezobeba botikala bino kofinga Koffi Olomide awa bozofingaka ye bozozokisaka motema ne na mwasi na ye bino mpe bokoavanse te ye kuna azokende tala Australie kuna azobetaka ni chaque jour chaque jour tala bato Australie balingi kute mopao azonga balingi te bazokangakanga ye kuna balingi te azonga balingi kaka abetaka miziki aire nyonso na nde akesi festival na Londres festival mama si apeseli alobi makolo eza kwa nzela bimango ekosalama kuna mwasi na mobali bongo ntango akoyambaka Koffi bwana ndenge apesaka ye bizu yaya bino basi ya kitoko boza na nini boza na nini botula bozoyungana kaka boye boyeba poto fale boluka bavi na bino eza te kaka kotalaka kaka bavi ya bato kofingaka kaka bato yaya luvunu omoni mafinga ekofutama mafinga wana bozosala wana ekofutama oyo akofingaka bato bafingaka te surtout kutu moto azalaki afingaka na ye te asalaka mosala na ye oyo ezosepelisa mokili mobimba oyo bato bazomona bino bozoleka po bofingaka ye mama si akokipe bino te jamais boyoka nkadi yanga oyo eh? boyoka nkadi yanga oyo ndenge azo boyoka na makelele ya masasi yango ndenge ndenge ebetami bakali atia yango eh? bonga nazwi mpe bakali boyoka munaona munaharibisha show Yesu wanaharibisha Yesu njo venye Jospin anasema hivi maraba walio wako wanakudecevoir munaona yo merde tu vois ça munaona munaharibisha donc ntango bamoni kaka video oyo bapibli yango ebimi mbango pa bakali moto ya liboso atia yango na page mbala moko eningisi bango e tokende opesa deja message deja video ebimi ridicule nge ekota na réseau réseau sociaux fali makambo fali makambo bandeko fali oyo alakisi yo mosala aza papa na yo yeba kopekisa bato na yo tolobi teke yo okende kosenga pardon bakofi osala mwa message eh, pekisa nde bato no batika mafinga mpo bato nde bato bazofinga bake kobamba mwana bato ya mike niema bibota kuna bake tia bambeli na miniti otobi te mwana na soki aza ndenge nini aza sérieusement gravement malade garçon wana babetaki lobi sikoyo bake babeta miziki kuna miziki esimbi te mafinga oyo bazofinga Koffi pimpaka mwini yaya bokoresiri te ekosimba te mpo bozosala mabe mingi lekisa message na bato na yo bangulu na yo bato oyo ya ndenge nini oyo okopekisa oyo bakoyoka te non bakoyoka nga nde naza maboso oyo nazoloba mabe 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 mama si mpenza ata ndenge aza na ye bongo mpenza kaka komeli yake mama Sylvie arrête je dois arrêter oh moto yango nalobelaka alobi arrêter nakoarrete et puis koarrete yango mpe ya nini akoarretise ngai akoarretise ngai mpe eloko te mpo nafingaka te loba akoarretise bato bafingaka. Biso topesaka kaka toya kolanda bango kaka maloba neti boye. Bake kobeta concert, concert esimbi te. Boyebisa biso bandeko na nga bitumba ebimi kuna, masasi ebeti kuna kote bazofinga Koffi Olomide. Bavandi bazofinga mabe nyonso wana ekosimba te. Alingi mpe kolekisa ba message te. Ba gloire baya. Gloire, oyoki message na yo? Bozela. Mokili eza mawaya. Oyo akotinda demande atindi ya bandeko na nga. Oyo akotinda demande atindi na ye. Tosolola. Nga letanga nazoluka nanu ba video yango awa. Joël ah Karine asakanelaki yo awa alobaki biloba loba awa banini soki nini okoki te. Eza nini? Mama ozela eya kosilisa nga video soki eza na miziki mpona kokotisa yango na YouTube. Place nini natie ba video oyo nalingaki nalakisa. Boyoka nanu eh? Oyo balobeli Gloria. TV eza basete ta TV display nde navandi boye sans make-up TV yango moko 4 fois mabe azanga ba question mabe ti tokoma na niveau gloire akoma osala biso émission azoloba français onzeye moto aa na kwiti masani normal. C'est pour cela j'ai dit, je dis demande omoni moto asi akomi lokola makako ozomona perike ezovanda te. Gloire yo problème ya moko yaya kende ba effacer makiki soki tatouage ane kolongwa te ya bapalolo ata poso elongwa ya ozwa kimia yo kimia no evandi yo ana makiki kokoma no na linete wana kole serré te yaya tikaka elongi ezwa mopepe te wana poso omona miso yaya makiki. Po suki okozipa na perruque ventre plat oleki biso omoni bassin kitoko makiki nde ezobomo ya TV eza bassin te. TV eza bassin te ta TV display nde navandi boye sans make-up TV yango display na makolo X mais nde navandi boye soki natemi te moto oyeba te na nde so nabwaki ya mado nakoyi makolo tout droit kutu koleka te tout droit makasi ondima te. Sikoyo yo eloko kobongo ere ovanda basi emonana te soit disant oza na libele libele ekomonana te libele yango mpe eza na mbuma na kati te ekomi kaka tebe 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 problème te. Siko omoni kaka eloko ebomo elongi soki totali lwa liboso eyambaka biso makiki bino bato bobenga bozela nano na chat silence mpona ata Joël wana atalisaka nzela Karine te ata babwakeli akima. Omoni kaka ata bonjour Gloria makiki aka yambi yo makiki ezelaka biso na ya eloko eboma yo yambi biso te yaya zwa ata linzanza tomate bipalola ata yo mona chambre na butu lelo palola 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 opaloli yaya e longola nano ekulusu wana omema baninga babeta ba tatouage ya ba 2 ans 3 ans eloko nini oyoki nde babeta tatouage ya libela yeah. Yo oyokaka sango ndeke soki obeti tatouage wana nde obali yo okai mibali baluka yo fiston koloki ti yo ozoloba makambo ya kobeta sikoyo ebandi makambo ya kobeta ebandi pourquoi selon yo mpo baofinga mpo bato baomanke barespect mais yo obosani na victime boka na Jael mosali yaka nini apa kofinga malgré aza ex copine na nga mais ato wana vérité baya korépondre te yo bando otambola na Jael yo fiston Joël wana akoya korépondre Karine te akokima bamekaka te discipline absolue bango nyonso na bagloire wana akotalisa kote mosusu bayebi ntina akoya korépondre Karine te boya korépondre Joël yo moto ozomonaki oza monoko mpenza yo oleki na nyonso ya korépondre copine na yo asi alobi awa te ya korépondre ati atake yo deja atakaka yo trop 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 oya korépondre te po ani moto atakaka yo yo moto fo ya korépondre yo kende orépondre bato lokola bamama sikuta alobaka nete eloko te ovandela mwasi ya bato asali yo nini nini bozofinga Koffi Olomide na mwasi no tala nde bozoresire te tala kuna mokonzi na bino ki abeta baconcert kuna bato baye te balandi bango na mabanga balandi bango na minduki nyonso wana yaya masumu masumu eleki mabe eleki bino mingi ba warrior boyoka botika kofingaka Koffi Olomide botika na bino botika kofingaka bokoresire te bobanda kokutana kaka na baincirconstance moko ya kosakana te moto ata opesa message wana moto atake yo ozobosana ke Gloire elanga atelenganaka na mwana ne na poussette mosusu akangi na mokongo mosusu na poussette ozobosana yo ozobosana ke mwana nga na motu monene babengaka eso nani ya bawario oyo auta kisasa oyo ya mobali yana komoni yaka na biloko yango po kuna ata succès nayeba pe eloko wana motu monene afingaki héritier mapeka solo ya fiston. Journaliste na bino wana soit disant alobela bino mpo yo oyo ofinga bato na kombo nani ya- oyo ya- ya- afingaki ya- afingaka ya mopao Fally. bafingaka Est ce que kaka oyebi mosala asalaka na poto? Kombo na ye Afingaka nani? bato, afinga Héritier mapeka Nani solo ya na, nani Fiston. moto yango, nani moto yango? Alexis, Alexis wana ye Biso azoloba. vérité, omoi na poto nde toza boye na bamise na biso nyonso, kobanda na Kofi ti na bebe Chanda, moto aleki Héritier na bavoyu aza te. Mpona peso somo, omoni Héritier wana akala bachek fu, akala barobi ngele, akala ba mon papa nani, ah, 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 Yesu, ba elogata. Oresir te. Akala ba otapote live, la famille, pardon. Bagisi mwanga, akala ba CD ya lamba, akala ba Kevin Cheval, azalaka na badodi shungu. Boyelanga video ya Virginie Manganga oyo afinga baingire, boya nango. Kombo ya garçon nani? Kaka yango bozoboma mokili, boza na bato moko mabe. Bina bandotanga abastomi akafulek liboma tanka atour astomi na beti boye liboma. Donc soki na bito bandotanga tokolala awa. Héritier soki oza na bato ya maboma, mais mwana na bino ya journaliste wana afingi Héritier mapeka solo, basala elo te mpo Héritier yebike eza miziki ya Fiston. Ndenge yo olobi makambo kobeta ebandi, oza sire leader nyonso alala kaka na coin na ye, moto na moto abimisa bato na maboma ya Fiston. Oya sire na orchestre no bato bafingaka balider mosusu baza te. Maloba oyo olobi na internet, soki baproblème ebandi, a bato babandi ozwa bakao, a mambo ekomi ke motu moko akufi, yaya batie yo osamba langage wana, okoloba ngo mpo toa nango e toza nango. Omoi nde olobi na sa sentiment, ose présente yo yaya bafali obi bobe oyo eza ebandeli. Ça veut dire na orchestre bovandaki bolingi bobi oyo eza ebandeli, papa Fiston. Allo, allo Landry, bonsoir. Bonjour, pardon. Totala lokola ndako ezika. Bonjour. Sylvie, bonsoir. Zela na matya volume loba makasi ya yo, olobaka no malembe eh osolo. Eh, naza mpe voisin église mpe baero bato balala baeglise baosambelaka ti sikoyo. Naza na voisin église. Ah. Ozoka ngo te, ozoka bambunda te, bambunda na biso ero toza 1 heure 4 minutes ta bambunda ya baeglise oyo. Kinshasa Ah, kaka namona bongo kata bango partout. courant à cause ya biloko yango. Eh, balobisaka nga te bato église mpona kata bango courant. Babenda place mosusu po ate mo une heure bafi bala tozala bana, mais bango bakoganga kaka makelele. Bonsoir, bonsoir la famille. Bonsoir. En tout cas, mama Sylvie, nga na intervenir makambo oyo. Yo Fiston Koloke, yokanga ifrait mpe makutu wana bien, yokanga très bien. Yo Fiston Koloke, omoni baje na bino wana ya komenasaka bato na batelefone, bomenasaka na batelefone, kobenga bobomanga, bosalanga boye, tufi na bino fali tufi atatuka mama na yo. Ngai nde naza boye, naza moto na obanga bino te. Bino bobandaki kofinga, bobandaki kofinga baesali te, bofinga Kofi Olomide, bofinga mama Kofi Olomide, bofinga mwasi ya Kofi Olomide. Nga sikoyo naza virus oyo elekisa mabe te na nzoto ya Kofi. Soki boye kofinga ngai mpe, soki kaka bofingi, soki kaka moto moko aleki afingi nga mpe, nayaka mama na ofinga fali na bino. Nga na gel yo oza na sida, na okili mosika te, donc mpe yo te, mpo déjà sida no ebima, ebimaka papa bato na bino, orchestre na bino obimisaki kozala na sida. Opesa Roger Ngando, moto alobango maniki aza kuna na poto. Makambo na bino, makambo na bino ti bokoti Kofi Olomide, mokili mpe ezokamwa. Yango mpe monde baoresir te. entier, monde entier baokamwa, ezalaka te. Alors Jael, yo tellement bapesi bino mot d'ordre na Fali, ayebisi Edi Badiata. Yango mpe Ayebisa bazokobeta bino ke concert te, bazofoire foire Ayebisa kaka mabe eleki. Ayebisa bino ke bofinga Kofi ti ye moko alobaki ekoki. Basifi babimeli bango nyonso mbala moko, basali bemiso bango nyonso mbala moko. Natali bango, naseki nga bitongo etana. Ntongo etanaki, nga mpe nayaki ndenge nayaka kutu koleka bango. Alors nana esebe siko boye kofia moninga na bino te yo zoba ya kisi nzoka bapeka solo tellement lelo osali émission namoni oka na butu ekoti na butu olobi ke fali azali mwana mosala ya kofi te na kati na yo miyebi baémission na yo nyonso yo osala émission oloba nyonso mpo na fali lobi, lobi na okende yango na, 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 na baémission ekozonga nyonso oyo olobaki efali azayebi miziki te soki fali azalaki danger anga abima epa na e, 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 angamba na bandal epa na bango alors tellement ozomikosa mpo fali boflate ye mpe ye mo esika azali ayebi ke ata abeti concert na sanza ata azwi trophée ya diamant ya, ya coltan mwana mosala ya kofi mwana mosala ya kofi makasi bino so bobiki fala aleki kofi wi na ondima aleki aleki kofi kana kipede na lokuta na kata barido lifuniste lifuniste fali lifuniste fali bato na nyonso ofungoli eh? bambwa bantivaleur ofungoli bango bachaîne po baya kofinga nga sikoko naza, naza, naza plus ke bango nakoswana bango bango ata 30 nga nga moko naofinga bango te naofinga kaka yo fali tapote live la famille tapote tokende naofinga kaka yo fali moto apesi bango mot d'ordre naofinga kaka yo fali makolo etengama lifuniste fison lokoloke akomi lobiki bato bakobetama mpo na fali fali aza eloko te aka mpe na eloko landri bango oyebi teke balandi bango na minduki kuna na goma oyebi babeti te barate ezwi ete eh, babeti te balandi bango kolanda na mibo na masasi ebeti kuna masasi ebeti Oh, masasi ebeti na goma babeti komwangana mpenza ipare bato bake te sikoyo bazozela bato basiliki bazongisa bambongo na bango ya tike donc bitumba desordre ngai bimoni mabe bazosala kofi ezwi ezwa ye mpo ya nini yo mpe toza na liwa te toza na mposa récolte bayeba nde kofi monene na kofi nde eh, epuis kote kuna baofinga kofi kote kuna baofinga kofi kuna na kuna na goma miziki ebeti te en tout cas kofi oyo alukaka ma sylvie eh, kofi aza makila makasi mopao mopao aza makila makasi yaya nzambe azobundela ye kaka eh. fallait ete na lokolo po liwa Bonsoir. Kofi oyo alukaka. Ezwi ete yango nga nasambeli fale ezwa ye babeta ata na makolo wana ebukanaka ata kokufa te me ebukana mpenza. Eh. likoma koma mpe tenga wana fale moko pene ezwa ata lisasi. Nga nakokoloba. Zela koloba. Zela moto aloba. Pardon. Nasala mwa mingi. Nalobaka moke bona nsima yo ocontinue sanga ya continue susu mpo na yango mpena ebele lifuniste fayezela to na lokolo moko comme ça likolo moko wana etikala ya kotengama wana ezali kwa moto okotama ya nzito na bomwana mwasi na obula wa yo yo bieti bobenga nga bobenga na batelefone bomenase nga koboma yo bosala nga bosala nga eloko te biso toza kinshasa biso toza kongo naza na kinshasa natamboka na moto ba transport bosanga eloko te mpo kofi olomide amoninga ta patron na ofali oyo ayaki kasa te mapelo kwa konono kingo kwa mosopo ya likelele eh, panzi lokwa mandala neyo grâce ya kofi kongola ayebi yo oyaki na sola tenovate grâce ya kofi ozotya parfum lelo eh? grâce ya kofi mokili eyebi yo ali otinda bato bafingaka kofi ingrat akima kofi na poto malhonnête mama loba na ona ozonga so nsima naza awa loba mama mama elombe soki elombe soki elambe nani yango bakoma nini alo loba na yo landre eh. alors ndenge eza wana bomenasanga batelefone toboma yo eh, eh, loba nadepase mokita nania te na biloko naye korepondre nao banyanga na kata Yo grace mbisi baninga basalisaka mabele me yo eza kaka posoposo mawa munoko zeyi osombaka bilamba yango osombaka bilamba yango ebongisaka tozalaka kaka poussière grace mbisi oza mutakala paris. Nzoto nyonso pole to olata no bilamba na bato bamona ko mutakala. Wana serviette transco papier mouchoir. Yo penda ko video na mutakala na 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 hotel wana ozokita basi vita nani ate nanu ayoka bien te ntango ozokitisa video na wana ozalaki kokitisa coupe na hotel wana mutakala na yo nyonso libanda fo nazongisa na page na nga yo monoko lokola libulu ya toilette ya ba Brazzaville wana fingi ba Brazzaville te bolimbisanga na fingi kaye nake na yo Glory Olanda tala elongi musisa misisa lokwa misisa kokochi tala maboko yo Gloria tala maboko lokwa ebembe ekufi na mai ebale yo Gloria oza lokwa ebembe akufi bazombome ye yo oza mboma yo pene bambo yo nde oza okufa no deja kala se tomboma yo mwa mwasi oyo mwa mwasi akenda kosenga ba 1 euro na, na nini na saint denis mwa mwasi atambola na bana lokoso na bafeti ya bato atambola na bana butu butu lokola mabata rouge ofandisaka bana mpasi moko to ozoyungulisa bana mpo oluka mpasi ya kolia fufu nzoto nyonso misisa lokola basinga courant inga yo okoyoka oya kofunga mbanga oya kosala français wana ya mame mame yo monoko tu sais tu vois wana ozomona ozoloba français na makoso ozoloba français yo mm. na plateau na bino ya manjanja yo kuna classe nanu yo nani Joël Show Sidoni owuti kokota hôpital bambuma ebimi oti na kati ya madosa zoba joka ngulu yo ndenge oza na wana sida nga so namonoko namona abalukelaka fifete mayamba oyo atiele poison mwana mwasi wana yo joel yo yo eloko ya salite oyo okata soni te nabimi na kofi namoni kofi okasi ndenge outi kofinga kofi ndenge ozofinga kofi na miniti yo kasi esa kofi eloko yo moto ozosambwa mpo mama si moto wana ndako ofinga mama si boye mm. boye boye kaka mwasi ana mabe wana kaka mwasi ozofinga ebolata te boye oyo bolata aza na classe ono nyama moto alataka bakola ba 1 euro na, na aliexpress mbwa yo mama si okoloba nde alati bote alati versas na bote mais eza original Mm. ya original ata ye bolata te malati original yo sikoyo ye bolata te mosomba bilamba ya aliexpress likolo nango sosi osombaka ya moins cher yeba ata kolata te molata biloko ya cher mais yo ozala baproblème bongo datuna nano periki wana outi kotya wana omona obimi kitoko otiaka baperiki bo lokola moto oyo omoni masiva banjungo balambela na matanga na kisansa ya eh. ma famille banjungo mokolo alongwa na ndako wana banovanda oyo mama kongo akendaka wana le même jour wana babimisaka ye na ndako wana karine alobi yango oh, eh, karine atake ye mpenza me akorepondre karine te abangaka karine eh. yo okoki koya kofinga kofi te finga nde karine mm. bawario bacomprendre yo ah, eh, oza double tranche omoi so ozeli kofi akoya te biso moto koya ozokima bagolo kuna mpo oyebiki tokodemare yo omoni point faible no kofi me oza motakala public kofi amoni eloko kosakanela noko bana aza na niata no oyeba na debo papa masivi todeborda nde betise te yo oyo mbwa oyo libata rouge mwasi ya sida oni ozotambola na sida yo kasi ozoke kobwaka ngunda na komba kofi ozwi mokanda kia na kosi yo omoni ozwi rejet niama libata rouge afutela na bahotel ya basendeni mbwa cochon yo okanisi ndenge oyaka oyaka na, na plateau na bino na ba 3 heures du matin bato bamona ko te yo okobetama noleli te okolela omoi kani bamenase bakani yo okolela yo biso tomoni yo meme ngani naloba moso namoni na nzela nakobeto nabota bana nga misato ba ba français nakobeto so batuni nga na afingaki peuple congolais yo okomata mafuta ye bapesa oza kokutana mwasi ya congolais okobetama monoko botyaka liboso ya kamera mama kongo akitelaka osi terrain yo mwasi okoka fale obima ti yo omonaka kofi lokwa chose kofi soki okoloba mwasi abombaka ata so mobali asakani na ye lokola manzanza azobomba me mwasi asila valeur nyama okangama kaka kofi moto tanga nanu garçon ya théâtre oyo sidi bonch tanga ya botisi yo bana ofuti otekeli lupangu no osombaka ya zamba kuna mpo meme na afrique du sud asundoli yo kuna mbongo eza lisusu te otangaka bango te libata mosusu otikelaka mama mm, libata otikelaka mama na okuna papa mwana na akufa. Na sida opesa ye to ndeni mpo okangami kaka Kofi. Omboke Kofi moto ana makambo okolapa yo Sidoni. Sida nde ezolanda ote kobima zona na nzoto awa okoti hôpital ozongi kaka mikolo mwa force oye kotelema oloba yo kasi na ngai te kozasi mibali nyonso ya Paris basi ya Paris olingi olala na mobali na yo so aza moto amileki esala teste mso aleka na mbura oyo mutakala public loka Grace Mbisi yo Alexis Weti yo kasi toyebi te ofanda na Nanterre toyebi ovanda na Nanterre kota défense nga nalobi namonaki yo mais yo totya yo maboko moi ntango otambola kozobatama batama na se ya chapeau yo tokorécupere yo okobetama yo mpena kobetama na te fo tozwa mpena linzanza tofinioma ya mabele yana lokwa mabele ya nani babenga ya ngombe tobimiso na mai yana tomela yango yo tala mabele minene yo tokosombelo soutien jour tokozwa yo yo tokotobolo nsima wana polele wana yo tokokamolo mito mabele na lokwa moto bakokamola ebimisa miliki yo zolo wana tokoniema ngo mbeba na lokwa moto alia jambo tokocuba ngo banzete yo okomona mo nde bodeklare guerre boyebaka Kofi mpe Héritier mpe aza prêt na miniti oyo biso mpe bilema eza na nzela tokutani tocubani oyo se retrouve na morgue oyo se retrouve omoni boza bazobazoba boa masoko polele lokola papa na bino Fally bambwa bacochon balibata baimbécile polele polele nsima efongwama lokola tono tala ye kuna babeti ye masasi ba babuki ata makolo wana elembalemba lokola moto azwaka vaccin te makolo elemba lokola maladi ya bukabuka yo ozwaka vaccin na tuna yo obosani ntango banda kolata basalopete na senga ya pembe na lipapa obosani ntango ozoke koluka mosala babengani yo mpa Werrason yo tala eloko asalite okofi asokoli ye bino bawario bokolela titi titi bokolela masivi bizu laba Merci maman. Ma Sylvie sikoyo nga nayebi te nzona masasi ebeti nga makambo natalaka te. Eh, baesali désordre donc bakendeki donc bato fali babeta na prévu ezalaki na 14 heures ntango bake babeta donc, donc bato basali désordre bazongisa mbongo na bango masasi kutu ebeti masasi balandi bango soki oke na page ya bakali omona video yango. Eh. Oh, donc masasi yango ebeti eraté po aniko nzambe na nga. Bango bamikomelaki te bango bamikomelaki te nyonso wana et puis kote oyo bato bazofingafinga Kofi donc nzambe kaka moto afrappe bango eh. Batika nde kofinga Kofi eh. Eza mawa, eza pasi eh. C'est la sorcellerie. Babeti concert ebeti te bamwanga-mwanga mpenza bamwangani mpenza video mpenza. Biso le 24 toza na concert na Londres. Eh, nabandaki nango te nabwaki-bwaki yango maloba mama si awo topesela mama si asali déjà pipe tolobeli yango donc très bien courage donc voilà donc mopa akozonga mokolo na 17 eh, mopa akozonga. Bon, programme na ye na live mo topesa eza te mais koya na ye nayebi ke après Australie aoke Londres. Ah, donc mama si akorejoindre ye kaka kuna ozonga sukini te. Eh, baoyo bakokende Londres. Mama si alo makolo mama si alo makolo eza na nzela e mama si mwasi calme mwasi kitoko aye kopesela mpenza. Mwindu moko ya bien, chocolat moko ya bien. Chocolat moko kitoko e mwasi kitoko mama si vraiment mwasi malamu calme ekote mosusu bato mosusu bazolinga babi bazolinga bamidiembika kuna mpona jalousie ya mama si biso toloba su te mama si avanda na ndako akanga masolo toloba su Kofi te. Azonga sika. Kofi akoma azonga bébé lokola maboko ya mama mi na maboko ya mama si libala kitoko libala malamu. Bokolemba bokofinga bokofinga mopao bokolemba bokotikala na soni bino babanda ozwaka Mama baku bino mopao Mama, azobeta comprendre. baconcert mopao azoréussir bino kuna babanda olanda bino wana eza minduki. Kofi Olomide aza mwasi moko calme aza mobulu te aza deka jamais na boulevard lokola nana mama si mwasi malamu aza na ex te babalaka mwasi aza na ex te aza na pase moke ya Kofi abala mama si mama si babala Kofi mpo aza na avenir ya monene. Bahippodrome 25 27 album ya succès. Kata courant na soirée moko. Vraiment madame akweba moyen te beauté kitoko. Eh. Mwasi ya luzitu, mwasi ya calme. Eh bino munoko munoko makasi bona kobala yo. Nana kobala yo etula nzombo. Ba hmm. Kasi yo omoni ezopesa bango mpasi mpasi Koffi Olomide mama si officiel nana ti loba babotaka na ekobo. Mama si azoleka bino. Bino bozomisema bozomisema me bozobala te ye kuta aza te. Nana ti loba babotaka na ekobo. Nalobi na nko. Mama Sylvie église oyo balekisi makelele eh? Nalali lobi. Eh, bo bolalaka nde na église yango ti heure oyo bato baya balala eza te. Mercredi na vendredi kaka boye bakobanda makelele na babafle kutu bazwa courant mpa na biso nakata bango courant nakata bango courant mpona makelele ya mercredi na vendredi. Abo ah bazwa courant wapi? Bazwaka courant wapi? Balobisaka nga te. Balobisaka nga te, nga mpe nalobisaka bango te. Sikoyo bazwa courant mpa bavoisin mosusu. Yango soki naosala effort bavoisin mpe nasoda bango bakata bango courant parce que non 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 nayebisi yo ma Sylvie tika. Église yango mpe eza na pavement te kaka ya mabele kotiaka kosotaka sotaka sotaka obuka na pamba. Ah baninga batongaka ata na briki bino otongi na nga kaka moto ya bato makele bongo soki bakumisa nzambe bazobeta angara yango ngabi ekokwea nzambe eh? Ekokwea kolo sunga bango pasteur aza moluba bandi mpe majorité baluba. Chantal Bomolo, Chantal Bomolo esopi yo. Amoni yo nde ozofinga Koffi, bino kuna bando réussir te. Bino bofinga kaka Koffi Olomide, bino pe kuna soki moto na bino akei, musique erate. Soki bino bozofinga Koffi, soki bake kuna bato baye te. Sikoyo botala sikoyo bokosala nini? Donc ba, ba makambo na bino bozosala yango mwa bo ba avancer eza te. Ntango heureusement mwana mwasi abimisi video oyo, ntango bamoni kaka Bakali abwaki yango na page, mpo Bakali moto ya liboso abimisi video yango. Ntango abwaki yango kaka mbala moko, moto na bango kuna ya bureau aye kopesa message oyo te, concert ezalaki prévu na 14h, bato baye retard, yango wana lobi boya kozwa ba ticket na bino, bango bafutaki ticket, boya lobi na bureau. Donc bato ba, donc na, kuna balobi ko soki mbongo, mbongo ezongi te, donc star akoya te. Ah. Maman Sylvie, Chantal Bomona wa fille ya Koffi nini? Ye na Koffi baza na écart ya 2 ans. Ba mbale ba mikolo ti. Ba fille ya Koffi nini? Koffi aza na 2 ans. Chantal Bomona maman moko ya ndoki. Mosala ekolakisa ba baninga kindumba. Mama mabe. Awa na Kin azofuta ndako ya 5 chambre na Barumbu mpo avanda na ba fille ebele azwaka bana bato basi akende koluka mbongo na pokwa. Balobi aigle yango abungi azomonana te invisible. Eh mama na ngai ye. Aigle wana nani? Aigle wana nani? Bakomi kuna ka aigle soki invisible. Aza nani yango nde wana aigle? Wana libanki yo aigle. Libanki wana ba aigle. Libanki. Balobi invisible da abungi amonana te. Ye libanki yango akoti na sa likasa. Mabe bozosala eleki mingi en tout cas ba warrior bozofinga trop. Bozofinga trop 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 bosukisi bato mitema avancement bozokipe so mosala na bino te. Nzoka fala bosala promotion ya moto ake na Goma bino boza kofinga bino Koffi na mama si Chantal Bomolo azofinga Koffi na mama na ye après bino kuna mpe boke na Bukavu kuna soki fale bobeta miziki ale na Goma miziki ale balandi bino na bambila eza nyonso wana eza ba problème ti il faut botika mabe yaya mabe eleki bino trop. Makolo etengama fale ata bana moko ezwa na lokolo. Ye kuta akotaki est-ce que ye kuta akoti ta kokota ye libanki wana hein? Ye kutu donc ntango amoni kaka bato baye te soni te yaya bakofilme bakomona mpiaka Koffi kuta akende Autriche kuna mikolo nyonso azobina bina bina kuna tala wa concert danger tala ndenge azolata tala santé. Napesi Jika mbote ebele Jika tata mwasi ya bana azali awa mbote ebele. Jika de tous. Bonsoir mama Gaëlle la patrona. Azali awa? Mama Gaëlle. Ah. Ah, te ye mpe azalaki na live eh, na ntango azalaki na live mpe nazalaki wana na landi landi azotake Gelandine balobi bayebi ete na Brazza mitelanga na aya kota ya Congo bayebi ete eh Gelandine Geraldine oyo azofinga alobi lelo aya kofinga Koffi na na mama na na nani Koffi na na na, na Didi Stone. Oh, na likambo aye aye mpe te eh? Kokota makambo ya likambo. bato jusqu'à ti na kati na kati eh, ezoleka mpe eh? Eza mpe Ye sikoyo ebele. ye sikoyo alobelaka nani? Ye alobelaka kuna ti alobela Ah, eh. aya kofinga so afinga bafingi mpe nana, bongo eza problème ya ofinga na yo yaka mpenza osambusa nde nana mpo naza makambo deja nazwi ya sika. Mwana Yaka wana aza lokola lungweni, lokola lumpukini, Yakoloba natala lokola yo nsoti. okoleka. Akoloba mopaa abima na mwana na ye, donc lokola baye bino makambo mosusu bosimaka bino, bozela bino ti bato bakokufa na kati ya réseau sociaux nde bokolapa. Makolo etengama ye Tim abima na Cindy ndeko na fan mwasi ça Tina. va. Moto na bango nde abimaka na ndeko na mwasi Tina, moto na bango nde abimaka na Tina, yango mibali bakimaka Tina. Gloire Bakutaka mata Tina nanu, kaka pardon, Gloire bakutaka mata kaka kuna na miziki ebeti te, oyoki sango te? Gloire, Gloire mata, oyoki sango te? Kote bazofinga mopao, bavandeli mopao mafinga bango mpe kuna, nzoka masasi ezolanda bango. Hey, eloko yango ndenge esoulage nga vraiment, pardon, mokili oyo ekomi na makambo eh. Hey, mpiaka. Mpiaka mpenza. Cindy Love. Mpiaka. Cindy Love. Hey. Bonsoir. Mwana mutu kaluta voi. Landry, Landry Olomide, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, Babi ma bino mpiaka. Sylvie. Kuna, Bonsoir la. kuna Bonsoir kutu ba rideau, ba na posa ba rideau te, ba na posa eloko te, pona eloko pe eza te. Eloko eza te, basambo mpia, mpia Mpiaka. Kalilo elati ye vraiment ti na ti. Ti na basuki babamba ye. Botanga. Elati ye. Bino bokanisaka bino boza na monopole ya nyonso. Vous êtes qui, vous, eh? Miziki bokomisi yango lokola nzoto na nzoto, miziki bomemi eni na Mafinga eleki te miziki ya mafinga mali chance bazotamba na mali miziki chance. Bokomisi yango soki mpe ndenge nini, eh? Yango moni Landi Olomide, makambo oyo topekisa mwana na biso, tobi mwana esika ozotia lokolo wana, ntango baobalukelo oyo ezala mabe. Omoni makambo yango, Landi Olomide? Mwana mwana. O ebongo Didi Kinwani, mwana na biso. Kasi baloye jeune bino aloba bakofinga ye lelo wana. Omoni Kofi. Sikoyo baye kofinga yo na buzo, deja afingaki ya koloba te ke aya aye mpo atongo oyebisa deya ke mwana olala na tata na yo na koshoke yo boye boye boye. Bomoni mwana. Boye bakanikini aye te, bakanikini ye ti alobi komeka kuta likolo. Toyebisaki yo ke bana bato wana bosokola bino mibale inde inde na mama na yo katu na re na ye wo bomisopisi. Tosola mama Kofi na mama si. Na mama si en général, yango wana yaya, le linge sale se lave en famille. Soki baye biso mpe tokotelaka mwana parce que aza makila na biso. Eh, oloba so ba yo yo oloba. Eh, so aye aye toloba na biso yaya mpona ka honneur ya Kofi. Yo oloba, yo moto oloba. Donc bango nde baza, bango nde bazana bazana kotielaka bapeau de banane na makambo ya Quadra. Quadra Kasi kende kobeta wapi, babengi kuna e kasi so baye tolingi boye kofinga te. mwana ngo, so baye kofinga mwana ngo, ye moko azala monoko nde kaka manka tata na ye Sindi ndenge Olomide, yango wana aofinga vraimen ndenge Moyen olobi te. azwi mosusu mpe ye yango wana. Cindy fan, moyen te. Bebe nga mpe na oloba na nga te wana ka bekebeleke na osala azwi bafinge so mpe bakofinga bandeko Kofi Olomide kaka ndenge asala akebeta. Bavideo kaka ndenge asala bavideo mpona kofinga mama si nde mpe arépondre bango ti. Exactement, merci yaya. Kaka nde bakendaka kosala bapeau de banane mpona Kofi Olomide. Sikoyo bango baloba kuna nani asaleli bango bapeau de banane? Kuna nani asali mpo akofi Olomide? Kutu kuna botya ye te lokola bino akoko abima Atya esize Kofi oyo te. Kofi Olomide Atya Kofi te. akoko abota Azwa kimia. bilongi ya bana oyo olandi ndenge ozomona yango, oyo ya pembe oyo azomona na elongi ya boli listoni te. Na Tina. Namoni bana yango batie video moko Eh? bazoyemba nzembo ya papa na bango. Tata Tim Cindy, tata Cindy, elongi oyo ozomona oyo oyo alati elamba noir, elongi ya boli te, elongi ya boli listoni te, oyo azala na prison, ndeko afali te, oyo ya mwindu oyo aza na monoko ya tata. Aza na monoko ya tata Tina. Akokana mpe na Aza ye. na misu ya ye moko Efanjo. Aza na, na, na mbunju. Aza na mbunju ya nani oyo ya, ya nani ya bengo ya tata Tina lisusu. Oye kobakisa nzoto ya Vincenzo. Oh, nzoto ya Vincenzo. Mais Mwana mais bilongi na bango ya famille ekokana te, Landry. Baza famille. Oh. Boponi bino bolinga siko basala nini, eh? Bana oyo bakokana na bango likolo nango oyo ya mwindu oyo mwa suki nana so azalaki na azali mwa mwasi alingi azala na suki milai kaka lokola bakei na bolingi nini, bolingi nini, baza bana na ye. Oh. Et puis bana maaniki na bana baza mpe na batrait. Baza na batraita. Omoni kota libefu, omoni kote na bino mibali bobima mandefu na sea oyo oyo alati elamba pembe, tala ye na mwana na Kelia ndenge moko. Famille vraiment makasi, bakokana. Na Kelia ndenge moko, basuki na bango mpe baa bana mibali me baomona soki bazali na baa basi, basuki na bango eza mpe kaka ndenge moko. Tala papa na bango azala azala na libandi, omoni oyo ya pembe, omona esika suki ebandi. Bazwi mpe taille ya taille mpe ya koloke. Bazwi mpe taille ya koloka. Tala oyo ya pembe etelemeli na ye na mutu ndenge atengamisi Fali mobimba, Efanjo mobimba. Bana bazwi bango ti, eh? Bana okuba wana mposa test ADN te mpo baza mobimba papa na bango. Bana boye nde Oyo ya bayokisa mwindu oyo. soni. Oyo ya oyo ya mwindu oyo, monoko lokola Noani, aza lokola mwana nana moko ya mwasi. Oh, oh, aza lokola oyo ya linyoko ya tembe, aza lokola mwana nanaki linyoko ya tembe, nzoto lokola Vincenzo. Oyo nde mosusu oyo ba boli mobimba mpe bozwi boli Liston mobimba oyo mosusu oyo, Mwa monoko yango moko azobimisa yango lokola macrosis moko. Donc bango nyonso to bakokana, eh? Gloria Eza Olangi famille. monoko asani. Hi? Mama Emili kutu alekisa ntango, okolekisa ntango ya pambanga na si nazwi ebonga bamama Emili yo. Mama Emili akosa bato 33 ans, 33 ans nakie na bavideo ya kala ya 15 ans pasa. Mama Emili, mama Emili ka abongaa te, Ya pasi, eh? Ozoya Nakela makambo kotrike ofinga moninga bongo bibembe. soki Banda moninga makambo akufaki. ofinga bibembe mama Monoko Emili wana. asani. Fanalia linioko ya tembe oyo na mosu akokana Fanalia mobimba. Oyo mwindo na omona bilongi ebele na kati ne tata Tina mabe, Fanalia mabe, Vincenzo mabe, Keina mabe, Kelia mabe. Bilongi na bango ya famille, papa bango ye mo ayemba, bilongi na bango ekokana bango nyonso famille. Oh, biloko olingi nini? So ezali bana Kofi anake Kofi babimiseli ye mwana, bozomona elongi te, bozomona libandi te, bozomona boye. Sikoyo ya bino baboya pwani baa bana na bino. Et puis oyo mwindo mpenza ndenge atemi lokola efali yaka quartier te mbala liboso epo ayaka na nzala, atelemaka boye. Etele omoni ye, ye vraiment aza na batike ya papa na bango. Makasi, mais so nzambe asungi bango, babongisi nde mwana akóma choko kaka kwa tata na ye. Landi ozoloba na se. Aza vraiment mobimba tata na bango Blaise. Blaise Mobimba. na oyebi so bebe koseka te. Oyo ya mwindo oyo aza basorte vraiment ya papa na bango, eh? Na Ndenge kokokokoko atelemi lokola fongola ebongo oyoki te banani oyo banani kuna batogole balobi kokokoko eza nzembo bayembela na akoko. Nayokaki yango. Ayembela mwasi na ye. Ayembela akoko, Libala yango ya kala ko. Oh, ebandi lelo te, Ebandi lelo te. Ayembela akoko awa Nana libanda bayembela banzoko koko bankoi liboso na yo. bazoluka ye. Mais oui, ye va bolingo vraiment, bolingo na ye ya bomwana eza akoko, Et puis kotala mpe bango baza mwasi kitoko, hein. Yoka makambo, yoka makambo Gloire alobaki mpona mwana mobali oyo, eh. Ndenge babetaki bakali, ndenge azosala mpe Eza toyoka, nayoka ye mpe yango te tya. Yoka, nga mpe nayokaki yango te. Yoka, toyoka, eza nango ka une minute. Onzali bato bato babeti mpo akotama mo Fego akoti. Ntango Fego akoti, Fego mwa aleki aoke tout droit na bureau na biso. Ezalaka na deux portes. Bato bayebi bureau na biso bayebi. Ezalaka na deux portes. Porte oyo ya studio ezalaki kokangama, etikali porte moko. Fego ake akota na porte, akende kofungola porte ya studio ezalaki kokanga. Ngai nake nakangi Fego na nzoto, ngai nakangi Fego na nzoto, nga nakangi Fego na nzoto. Ata ba 4 personnes, bato yango mosusu baolo balingala te, baolo balingala te. Fego yoka te, papa, yoka lisolo. Président Tony, landanga bien, landanga bien. Ntango porte ya lopango efungwami, veranda eza na kati ti veranda non, esika nga navandaki, Fego ayaka deya wana, aya otika bato ya théâtre plusieurs fois. Code wana bayebi, bato bayaka bureau na biso bayebi code wana. Moto afungola porte kitoko. Azowangana, ayebaki. Porte nyonso ezalaka na Saint Denis, so oyaka deja wana, oyeba code nango. Tu comprends un peu? Très très bien. Fego, bacaméra eza, bacaméra ezalaka, baomona bacaméra. Fego akoti, ntango akoti na bato wana, Fego andoke mama tunda. Nga nakangi Fego, ngabi: "Fego, awa te yaya, soki okisango libanda, libanda, awa te, s'il te plaît." Ngai eza sika nga asala mosala. Nakangi Fego na loketo, nabeleli: "Faya, faya boyo." Fego yo akoti, Faya abimi, ye na Yolo Concept bazali na bureau na biso mosusu. Ozalaka na deux bureau na kati ya lopango wana, moko bazosala batravaux. Faya abima, yemba moko. Fego atelemi na porte, abi: "Naza besoin nasolola na ye, nasolola take mibali, tosolola nanu biso mibale." Nga Fego aoloba, Yolo Concept osala émission, aoloba so acontredit nga, bobenga ngai lisusu, naza besoin na Donc abandaki nde kowangana. Eza molai ya po toza biso na sujet mosusu telema. Namonaki yango, nakanisaki video mosusu eza molai. Bagloria oyo, donc bango nde batia baenquêteur na kati ya Paris. Donc bakomi bato moko basinalaka bato soki likambo moko boye, bato moko mosala nde ndenge asalaka. Oza na bana na yo mibale, mama, mama Sylvie, okobatela bana na yo to protéger bana na yo. Yo oza na barisque bongo nde bayaki bon Gloria na kidiba boye, mbeli ekoti oyo ya olingi osukisa bana no wana, olingi otya bango wapi? Kuta migenyema oyo aza na mbeli, kuta aza gravement malade, mwana bato boyebi te. Yaya, ta mosu ota makambo omoni bamusicien bozolanda lelo, lobi nango mpe bakosila. Nani andima eke mwana oyo longwa kuna? Nani andima eke Kofi Olomide aokende 67 so 68 lokwa baje, akoma mokolo? Lelo mpo akovanda bo, akomi kolia mbongo, nazosavourer mbongo, nazokeke na mwasi na ye bavacance. Mo bozala mpe na mwa ekebeleke moko boye. Il faut ozala na mwa ndambo ya hypocrisie. Yo oza surtout biso basi, mibali kutu batikitiki babasi na bandako oyo, soki babomi bango, babasi bacontinue na bana na bandako. Mais yo okapata soni te? Lupangu na biso wana, lupangu na biso, yo moto yo soma lupangu na nini na poto, yo soma lupangu na poto. Lupangu na biso wana eza na deux porte, eza omona ngo kaka lokola Kisasa. Ere wana oke evandela bango wana, otekisaka nzoto. Eza ere moko efale okota no kayu kayu, esili, ozwi bana na yo na garderie, ozongi na ndako, olambi, olesi bana, ovandeli mpe tikitoki nde biso tovandaka vi nyonso yango wana, Olie obanda kosambrie bagarçon wana, bana mike mike wana bayakaka kosakana na yo, nzoto ekomi lokola manteka. Nayebisi yo, Gloire, musique epanzani kopanzana. Miziki bake babeta koto, bazofinga, bazofinga babiro na bango nyonso oyo batinda na poto mpo bafingaka Kofi. Koto bango nyonso bazofinga Kofi. Fale kutu basala ata promotion, basi balobaki aya azobeta na nani na Goma kuna, bazobeta deja miziki. Ii, nzoka kuna esi eyindaki. Mwana mwasi oyo asali video oyo ebimi, oyo bato nyonso babwaki na net, mwana mwasi wana soki asalaki yango te nde toyebi te bakosela biso ndenge nini. Ntango bamoni kaka ke bakali abwaki video wana, kaka ma po bakali moto abimisi video wana, donc batindeli yango bakali, faut eza batindi yango motu pa bacentre pa bakali, bakali il faut tomwangasa bango. Ale mbala moko 1 bango mpe moto bango bapresse aye koloba o te fallait concert ezala na 14 heures, bato baye retard, yango wana bomoni ke esalami boye. Mais bato nyonso oyo basomaki batike na bango baya lobi, tokozongisela bango mbongo. Donc balobi mpiaka mpiaka. Sikoyo bato bareklame mbongo na kati kuna, desordre yango babeti masasi. Toyebi te, tokoyoka sulu oyo bavideo mosusu na miniti oyo, bavideo mosusu mpe ezoya lisusu mpo nde bato bakimikimi bazobeta masasi. Toyebi te, bamosusu bakokweya, bamosusu bakozoka. Yo yebi kaka bango kaka na tour na bango kaka bato bakweyaka, bato bakufaka na stade, bato soki ndenge nini ndenge nini. Mais ya tour kuna mpe yoka mpiaka kuna mpenza, mpiaka na Goma kuna, bato bakie te. Sikoyo ye leader na bango amoni mpo akota ekosopa ye. Talaka Kofi na kati ya Australie kuna, tala bato nde baosala plein, hein? Ya normal, ya bien mpenza, kosakana kutu te. Sikoyo bango bazo réussir te, bakanga barido bango, babebisa bango. Donc soni ozomona mpo na nini bozofinga Kofi. Soki botiki Kofi nde bokomona bien bino. Soki botiki Mopao te, en tout cas bobanda komona na bino bava. Donc bobanda korekileka, donc bozozonga nsima. Po fallait kutu boavance. Botala kuna Ferre kuna, répétition azobeta lobi, avandi calme kitoko, aosala mosala calmement. Bino kaka bogunsuki kaka, bofingaka kaka bato, bofinga oyo oyo te, bofinga oyo te. Nakeyoka kuna place bango bazoloba eh, te nani eh, bazokosa o Ferre akokaka biso te, biso kaka ye pepe kaka nde. Oh oh, quel esprit, quelque motema mabe. Sikoyo botala bainconvénient ba ndenge ezolata bino. Botala bainconvénient, fale bosala makambo ya bien. Bozomona ke avancement eza te, mafinga, kobetaka bato, kokala bato, bakomi na babandisme, bokomi barebele. Donc tozo comprendre bino te, bolingi nini na musique? Tozo comprendre te, eh? Tala nde bozokutana na makambo aboye mpenza, ezosopa bino, eh? Fale bosala mosala, bosala bamakambo na bino, bosala barene, botika makambo oyo bozoka te. Surtout yo Alexi, surtout yo Alexi, lobi akofinga Kofi mabe. Oye kolobaki Kofi moto apublie foto wana na page na ye, ofingaki Kofi mabe. Fale osala makambo na bino ya bapipe. Tala lelo, lelo moto na bino ayeli Jael akofinga mama si mama si kutu. Biso kutu toloba su te, mposa azwa deja makambo. Aza na ndako ya mobali na ye, avandi na ye, mwasi ya discipline. Aye kopesa kaka mpona kosala kaka pipe na ye ndenge akobeta le 24. Makolo eza na nzela, mama si azokende Londres. Première fois mama si akende Londres yango oyo. Donc azokende mobali ndenge Landre alobi awa, mobali akoleka na mbala moko. Donc azo rejoindre mwasi na ye le 24 kaka oyo oyo, festival ya kosakana te. Bayebisi bandeko basomba babillet, babillet, basomba babillet. Ekozala vraiment benda bika, ekoyitumuka kuna. Donc na Londres ekozala mpenza opesi mbwa mbwa boye. Mpo ani Mopao azomata, bino kote bozofingaka Mopao, Mopao azokende awawa. Eh, boke kosala Mopao bacomplot. Concert na ye oyo festival ngai abeta na Suisse, boke kosala balettre mabe. Bokesala na Londres te, na Londres boke te, eh? Bino boke na Goma kuna efoire, eh? Hey! E mame awa bomoni mpe, awa bomoni basali ya bato ya Australie. Kala te bino botina bademande. Papa Rols mpe lobi balakisaki bino susu ya monene susu na kati ya State, na kati ya New York. Bokende mpo bino bolingaka kaka bamonelaka bino badiengo, kaka badécouvraka mpo bamonelaka bino, eh, bango so bamoneli bango kaka pa bango bazwi bango moko fala basala bongo. Sikoyo mama yebisanga Gloire, ere bakosala recherche bango, ere wana yango nde baza kofinga Kofi. Yebisanga ere bakosalaka recherche. Yo ndimi mpenza nsoto lokola Gerardine mpenza, nsoto mpenza kipanga nzala, mpenza kikwanga nzala. Yo mpenza ondimaki mpenza Gerardine wana, il faut mpenza ya kofinga Kofi. Mwana wana mpenza lokola baza bato bango baza bamono te, bafingaka, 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 bafingaka. Anga kota bofingi nga kutu naza apart kikoka bofingelaka nini? Bozofinga kaka. Omoni, omoni nde baza bongo. Omoni awa toka eleki mpo na bakali bango wana nyonso bakomi bakomi mpe kobanga, parce que balobi ah, bato basali mpe baanalyse, tosololi mpe ti ndenge nini Kofi Olomide bofingaka atikala kotinda mutu te babeta bino bo baluka batuba bino mbeli. Ma Karine kuna mpe atutisi, atuti babordi mpo na Joel te. Aye korépondre Karine te, ayaka te mpa Karine, amekaka te epa Karine, amekaka te. Alobi kaka mokolo mwa makongo akenda kosala video wana, le même jour babimisaka ye na ndako wana, le même jour oyo babimisaka ye na ndako wana oyo mama kongo akende osala video, babenganaka ye na ndako. Babi ee eh, eh, katuzolole mambo kotuka munzo katuzolole kwetuko. Babenganaka ye mokolo wana, ake kobwaka mbala moko ngunda na centre place azali, azoloba ke protection, protection. Ozomona Donc ndenge abwaki ngunda, ye azokasa protection ndre moto moko alukaka lipa te, alukaka likayabu te, alukaka bisi te, amataka metro te. Sikoyo kolobaki ete bazosala makambo mabe ekomi mingi, tomataka bametro, oza kodeklare nano, odeklare te nano, odeklare te. Bino bato bayaki na nango alobi ke bamataka bametro. Ye moko Joel tayaki kosala su video wana kaka ntango asali émission, asali su nani oyo te, bazomona te, babi botika makambo ya kobunda soki bandenge nini wana. Nako répondre Karine. Karine sa alobi no boye na poto, luka makambo na yo ata boza mwana. Karine a répondre, ah, natiaki video nani yango, message yango awa. Olingi kuza sota kutu kaka kota Karine akengelelaka te, atalaka te. So ekomi kaka ayebi kaka Karine avandi nie, alobaka te. Eh, alobi va bon na esisa. Eh, moto na bino bango wana, bino na bino boza na Eh, makasi, boswanaka na aye bino. Koloba ke ke Ntango basala omonaki bongo ntango te. ntango envie ozoyo ofinga Fifi Siwa, ntango enviaki Karine, ata ofingi Fifi Siwa, yo mpo enviaka Karine mpo na héritier te. Ntango Karine azalaki so te, yo moto okamataki ete bana obwakela Karine bajete banini banini ebele ebele, okangaka monoko mpo oyebi Karine akosukola yo sukuma mpenza, sukuma sukuma. Ntango bana olukele bajete, bana obwakele bambwakele, omekaka susu bambwakela oyo bana obwakela Karine. Ntango ayaki sika, okomi otumbi moko. Ntango Karine abetaki kaka mibale, oyaka lisusu fale ba bino na bino mpo bowuta place moko, mpo bino nyonso bomisalaka ba réserve, bino nyonso bomiyebi, mpo ezala nene ya nene, nene ya wana nene, nene ya réserve. Donc bafinganaka te mpo bayebi bakoka na bango te, bayebi kaka place nde bowutaka bongo, bino boyebani. Donc base reservaka bango misato wana, donc bayebi ndenge nini ntina yango monake babebanaka te. Me mokolo ezali kaka ntango motema ekosuka moko, kaka motema ekosuka. Bamapasa moko kutu monument babotamaka na histoire oyo to bakotanga na classe, babundaka te. Me ntango bato bakotaka na kati, babundaka eh. Basoloba biso banda tobotama tobunda nanu te na lipasa na nga. Bakokisi eh, ba age nini oyo tosi tokokisi deja 21 na 25 ans, banda tobotama nanu tobunda te. Me ezali kaka na bato kaka oyo kaka babanda koleka na kaka pembeni pembeni wana, babundisaka bango. Bato baye kotyola bango ntango babunda bi oyo, kasi bino bolobaka bobundaka te, bobundi ndenge nini eh. Donc mokili oyo, soki oza motu moko ozolukaka makambo makambo mpo eloko mpe ekokabola bino kaka, ata bobombanaka kaka bamakambo kaka oyo bokotelaka kaka bato, mwana kote okoteli motu wana, nzoka motu wana kote kuna bayokanaka, moto oyo ozofinga kote, nzoka moto wana kuna. Donc yango nde sikoyo moto ezalaka grave, surtout yo Joel. Bangana mpe nalinga bakari nakamata yo mpenza, akamata yo okimaka mpo wani. So obandaki kotumbola ntango oyaki sika te, okrashaka susu te. Ntango oyaki sika, obanda okrashe makasi mpa Karine. Sikoyo ozwa monoko okanga mpo omekaki ntango oyaki awa poison poison. Ntango obelaki wana, ntango tozosola wana, oyo bako bafoto o mbasu o Fifi Siwa nani nani Fifete Mayamba, moto abwakeli o poison. Tala badegre ya makambo, bokenda na guerre ya kosakana te na mwana mwasi wana. Moto abombaki yo na ndako, ekomi onganga kufi. Me bomonaka moto boya kolobelaka mama si akipaka ne bino te, atalaka makambo na bino te, sa avanda na libala. Bolingi kaka kofingelaka biso mama si butu moi, nayebaka te asala bino nini. Alobaka te, aza na makambo nini azosala, asala bino ta eloko moko te. Mwasi bato ya discipline aza lokola bino te, mpo soki ezalaki mama si na baplace na bino wana, baoya te, Kofi akoya te, akoya kododadoda bino kaka tiki, akoya te. Mpe ndenge kaka bolobaka kododa yango eh, bino bobanda kosakana na Kofi, moto ya luzitu nde wana boyaka. Yo soki Genaldine wana, moto ya nsoto, yo lokola nano okufi te, yaka kaka. Elobi nango mama Gael, ntango bakomona kaka na bato oyo batielo babougie wana, bato batogo batieletielo babougie kuna, makambo na bango soki ba impact ezwi yo. Mpo lobi ntango osengaki pardon na 4, tala elongi ndenge ekomaki yo lokola monstre, elongi ebimi mpenza ya mokuli mpenza. Yo Geladine, mobange ya ndeke wana oyo oza wa mobange ya ndeke, me oza baya mokolo na 4 h 5 wana ntango ozosenga excuse, il faut mone. Batogole balobi Allez. est-ce eza eza na sens Ntango akokufa bango bake kuna, bake ntango batogole akokufa eh, balobi gloire gloire zela ntango loba loba ntango mama. akokufa, ntango akokufa wana ekoma oyo te pepe moto alekisi oyo te Kofi. Me ozoba teke bato ebele basikiki yo babougie kuna, bato si bakundi-kundi yo kuna na mboka bato. Me ntango lelo karma, ntango ekozwa soki karma, soki karma ntango ekozwa yo. Baya kolobaka o oh, Koffi Olomide moto aza ndoki aliaka bato. Elobi na mama Gaël la patronne alobi mpenza bien na live. Alobi mpenza solo mama bato. Mais ah bozo Masivi batogole balobi pardon eza te mpona bango nde bakende epa nganga omona deya moto ake epa nganga atie moto apo azonga so epa nganga ya biso na se avant trompaki kutu wana amitielaki monoko deja avant kutu wana ntango bazolakisa baceremonie wana ye alobi, "Eh, kosala eloko te naza nga moko te eh, boye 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 siko ntango amoni ke buyi buyi mpenza akomi lokola moto ya liboma bongo amoni te ke lelo ayi banda banda asengaki pardon ngo na 4 heures ye jeune lelo asali live lelo asali banda alakaki lobi na kimvuni na moi wana ntango alobaki kofi akoyela kofi na mwana lokola eh, kofi abima na didi nayebi te eh, lelo nayebi asali te te asali te toyebi oyo azomona eh, bakomi te asali te ase retire ka ye mpo ntango ayaki koloba makambo ya didi wana banini na 4 heures nde alamuki wana ntango batiele ba deja atiaki kimvuni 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 mpo bandoso balobi eh, elongi azalaki nango na aventure elongi ayaki nango lobi donc eza elongi moko yo ya makasi ko donc bato bakoya kobanga eloko te baza bafamille na yo te nini na bafamille na yo te bafamille na yo te ah, ah, bokoyeba botumbolaka bato bofingaka bofingaka bato nde bokoyeba bozomonaka baconcert ezobetama te bozoduma te makambo na bino ezokende kaka na se ezokweya ezokweya mpo bozofinga balegende yango bokoresir te alo mama na biso amati sikoyo bonsoir bonsoir oui toyoka yo mama toza bien naye naloba bobra na gérardine ye gérardine pombe elombe asengi su batogole pardon mpo ani na 4 heures 6 namoni yango na 4 heures oyo batogolais je vais faire les live vous m'excusez tout consort ye akanisi batogolais baya biso bacongolais alongwa kuna yo kota makambo na biso ya congo kinshasa afingi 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 tokipa te eza bamboka mosusu so ofingi bafongolelo misu sikoyo ere bayebisaki ye se ere afingaki nani atindaki afinga oyo okufa na makambo boye etali yo te na kati obenefisaka nde afingi batogole esili nde alingi ofinga kofi oyo kofi alala ye aza na preuve ye amona ava ye ofinga na kofi alala diliston akesisa na kuna aluka solution na batogo aluk geraldine ava ye ofinga Kofi Kofi alala na Didiston akende oluka na solution na batogole kuna batogole mpe baboyi na bango mm. bapelisi babuju bakundi ye deja babi baza na mposa pardon na ye te mpo ere afingaki atalaki te akeluka na solution kuna na batogole na yosenga excuse na 4 soki mpe amoni mami ya tati wata soki mpe nini amonaki elongi neti ya kovimba ye boye asisa na dossier na ba togolais atika kofi avanda ne kimia atika kofi kimia afingi finga afinga afere tokipake te ayo lisusu kofi alala na diziton ye amona aza na preuve makambo yango nano oyo batogolais balapisi ye vi mobimba bakomisi ye na suka sisi na kuna te alingi okota lisusu na kofi ye wana mpe batogolais mpe deja mpe bazwi mpe foto ya ye na mobali ne ah, mata nzeta Mère chef. Obi? Oui. Mère chef, vidéo yango eza wapi? Atia yango wapi na page ne? Loba mama. Oui. Atia yango na page ne vidéo yango. Namoni yango na eyinda. Ah, non, ketala, merci. Eh, nga na video ya nini video ya nini video ya nini ya pardon na ye eyinda tiango ya pardon ya pardon na ye ah, eh, nga mpe naza nango te nayokaki yango na nga na tala yango mpe na page ne rala osinkan ndenge osenga pardon wana na talo mpe na elongi ya kovimba ye mwana mwasi na soko koko soko koko okoko aza liboma te mpo okoko kanga micro ma landry eh, ya pardon eza na page okoko aza liboma te c'est pas dire kokoko. Ezokata nde nini? Loba mbala moko ezokata. Non. À l'époque, azalaki jeune, akoli. Akoli. Obi test ADN R mwana moke basala ADN boye te. Landry, Landry, basala yango unique maso mwana aza moke na prestation ya juge. Allo. Bayebi te. ID ako oh, ID basala yango test ADN ya basala yango na prestation ya juge. Juge nde moto apreskaka lettre boke bosali ADN na papa menti à notre star ngo mpe totalaka okokwa chaine azalaki kipoye boza bo kuna mpe bazosenga ADN ba bakosala ADN kofinga mipose ba question pourquoi soki komomona bampepo eloko amonaki nga bango mpe bafini buto basali nga live asali take esisa distraction pamba pamba wana. Donc bana na ye. Alors Landry lobaka po tozokende biso na clôture tolala. Donc baza bana na ye. Bana Azwa bango. Kiti na nga natiki bino totapote. Merci ma chérie, merci. Landry basi balobi kasi bana na ye mwasi yango bazoyemba banzembo ya ye etaki ngandi yango na bana bavandi kaka na salon bazoyemba ngabi e Masivi nga mpe daa na kiti participation na nga ezali yango wana. Landry bisous bébé. Bye. Merci. Merci bye. Masivi. Eh? Pas biso pas biso 2 heures juste. Poza malamu. Merci beaucoup. Ok, merci. Voilà la famille kande toloba mabe oyo tosalaka efutamaka awa yaya. Mabe tosala ezofutama awa. Koto bazofinga Kofi bango nyonso bavandeli kombo ya Kofi. Bomolo kuna mama wana nini wana azolakisa bikeko kuna Magali mpe abimiseli oyo aye mpe 4 donc ye mpe alobi nga mpe naza na bikeko nazosaka Magali mpe asakeli. Bozofinga Kofi kote kuna bomoni miziki ebeti te. Bomoni mpiaka oyo bosali likolo ya kozanga kosala ba promotion na bino. Nga kuna nayebaki te kaka ebeta na Goma, nayebaki yango te. Namoni yango kaka mbala moko kaka ngabi oyo yango oyo ntango namonaki yango ntango bagali akoti kaka bango na nani bakali ntango bakali atie kaka bango namoni yango oh nakebeta lisolo mpe ba magali magali mpe te eza ya kala nzoka ezali sela ya lelo mpenza na heure wana kaka esalami kuna bango babwaki mbala moko bino bayebi kaka ba vitesse ekoma na ba ya koleka kutu na ba TGV réseau sociaux eza na vitesse moko nda yo kuna obimi na hotel te mais se bacapturaki yo donc video se epanzanaki mais yo oza na na kati ya hotel. Hey! Bozofinga Kofi fallait leader na bino akende avant azorekile kaka azorekile kaka Kofi kuna azokende ba Australie mabe akende Londres akende kote oyo botala ndenge mopao azoduma botala mopao ndenge adumi botala complet abeteli su concert abeteli na Australie lelo abeti concert na Australie ba video eza wana to partage wana siko bino na nani nani azoduma nani oyo azo avancer na mosala bino bozoba oyo te koko oyo koko oyo oyo te bazalaka ba génération moko ti oh bon bino bakasi kaka Kofi kaka moto akola ye nde taki ngani azotikala mwana moke non babanda na bogene lelo mpe ye mpe azokola bino bozalaka bongo kasi omoni kaka moto azosala oyo te aza koko koko likambo te ata aza koko c'est bon soki mpe batendre mpe mbula Kofi wana eza mpe chance eh? Ebele bamusicien ebele basala bacarrière bakóma na age ya Kofi te eh? Yeah. Donc eza mpe lipamboli vraiment kokóma na baage lokola ya bakofi wana ozosala mpenza carrière donc ebonga ma bongo donc ozodia nzimu na yo ozosepela na mokili eh. Ye fa asepela na biloko na atongi bandako na ye aza na makambo na ye aza na bambongo na ye banini fa lia mbongo na ye fa dumaka bakendeke bavakanse na mwasi ne mamasi aza wana eh, azolambile mwa balegime ezopesa sante kolongo no babio tala kuna baosenga bazofinga Kofi bote atekela so makasi te yango bino bolika Kofi makambo sebisaki bino aza mwana 17 ans me bozolobaka kote amelaka baviagra. Bolela kutu mopao a boya kokontrolaka na ye ntina baniveau wana. E nga kuna kalikilaka biloko wana te. Bino bana mike bomipesaka bana mike bokende kokalikilaka kaka force ya mopao. Koma bokoma na niveau wana esopaka bino eh. Esopaka bino mpenza, boza mitema mabe. Mopao mpenza ye azovivre kitoko, aza très bien, azobeta baconseil, alateli bino, azipi nanu motu na ye, azipi nanu boelongi nyonso akangi awa, alati sikoyo mwa eh, mwa t-shirt moko ya mokie sikoyo ekangi ye pantalon na kati ya Australie azobeta. Bongo tala bato na kati ya podium, donc moyen te bazoni kolesa ye bambongo banini. Eh, mopao non, mopao obike yo bakoko te mpo jaloux bayokelaka yo mpo bayebi ke donc tangi ngani wana telema ayoka yo jaloux kala, ayebi ke yo barelation na yo okutana na baprésident. Tala kaka moto akende kokwea mayanga na Brazzaville epa mama na biso oyo ya ma présidente ya mwasi ya Denis, eh, esopaka ye mpenza. Donc lokola bato mopao asololaka na bango, ye mpe fa azwaka barelation ya mopao, barelation ya mopao ye mpe kaka yango adiembelaka. Eh, eh, kijaloux ndenge wana ya malamu te. Eh, moto moto aza na bamakambo na ye. Eh? Bolingi kaka kozwa kaka barelation kaka donc mopao aza na barelation na baprésident, bino mpe kodiembelaka diembelaka kotindaka tindaka babiro na bino. Ntango mosusu yo moko omona mpe kara toza na video moko to esalamaka na Brazzaville, tomonaka eh? Mama mpenza donc ozomona ke boye boye. Eh, non, ezosopa bino. Tala makambo esala na Goma, soni. Mboka eza nano na makambo ebele ebele, botika yango nano evanda nano bongo. Na bagoma kuna fo bokende kobeta concert privé, concert en plein air te, c'est danger. Moto aka kototola yo komona ekota kowuta te. Tala masasi ndenge bazototola masasi kuna. Mboka wana babangaka su masasi te, mpo tala bayoki yango trop trop trop, donc babangaka su te. Loba privé, boza na kati ya salle ndenge mopao akendaka baconcert na Braza, bozobaka concert privé. À part ta mokolo ya liboso abetaka, babetaka libanda oyo bajika bakendaka, bato ya balandri bakendaka wana. Première nani abetaka wana ezalaki libanda, malgré mbula mpe dérangeaka, mais mingimingi mopao akendaka baconcert privé na kati. Fale sikoyo bato lokola na Goma kuna, il faut biloko nde nga ko mopao so abengi okebeta na Goma, pardon papa, libanda te. Bo bakironse eza kuna mboka na bo modele babeti masasi kele kosambusa ndenge wana wana mpenza kosambusa place ya concert ekomi ya masasi. Mpo nini? Star ake mpiaka ake te, bato basiliki, bazongisa babiye na bango, bapromete bango ke bakende lobi bazwa babiye. Sikoyo bato mosusu oyo bakoloba ke tozalaki wana, babiye na biso ebongi bopesa biso kaka mbongo. Bato mpe lokuta bakozala oyo mpe bazalaki na bango te, bakoya kaka mpo baloba kaka bongo, mpo kaka bopesa bango mbongo, mpo bayebi ke bino boza bato ya mbongo. Bomoni sikoyo ndenge masumu nde ezolanda bino, masumu ezobiyela bino kaka papapapapa mpo bozofinga mopao. Botika kofinga mopao, pekisa bato na yo, bopekisa bato na ye, apekisa bato na ye oyo bazofingaka makasi. Mafinga ekoti trop, miziki ebebi. Marge ata moko akofinga te, me ya niveau oyo akokotaka ntina bakati ya vie privée, ntina bawei. Hey, gloire, omoni makambo banda, makambo banda na bawei yango oyo. Tala makambo mabe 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 mabe. Toyebi te misiki yango soki okende nde so babanda kopekisa bango, bachroniqueur bazala na bango mpe susu te. Ekóma nango kaka moto alobi kaka boye, esili. Bato basalaka makambo na bango bango moko na babiro na bango, esili nango. Mpo boye vraiment, non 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 non, trop c'est trop. Soki rébellion soki ekoti sikoyo les deux côtés, sikoyo bato bazo babunda déjà. Naleki bato ya mike, moleki na bango aye naza na esango, awuti na Afrique, moto aye na ye abengisi ndeko na ye. C'est ça, eza na bato ebele baya na bapoto oyo baliaka mbongo bango mo, babengisaka bandeko te. Effort na mpona komona nanu moto oyo ozomona ke oza na souci, il faut nanu kobengisa na bato, kolongola bato na Afrique oye. Biso na bamboka tobengisa bana, tozala na mikanda te. Natali na nga bi te, nga na ye nanu nga moko, non, fo bana na nga nanu. Nakozwa na makango moko te akosa nga lianga mbongo, jamais. Raisonnement kuna na Afrique neti bamingi wana babengisi bandeko na bango, c'est trop. Eza kofélicité, aza mwana mobali akofélicité. Eh, yaya. Bamonelaka moto na biloko mpenza oyo bamonaka wi abengisaki ngandi eh, abengisaki awa na mboka okosomba mituka, okosomba babijou, mais soki osili lota nano tia motu ya motu na poto te, ezalaka nango eloko te, rien. Mpo bandibo mpenza awa na poto, bafo ozwa mpenza motu oyo aza na Afrike, obengisi mpenza ye mpenza awa eh, bamoni mpo bokasi te. Yango wana wana nde bato babangisaka bato, bato babangisaka bato nde bango wana. Bato bazosomba mavoiture oyo tatata duma nge mosika, ozoliaka mbongo noka na poto awa, bandeko no bazosouffrir yaya eloko te. Oyo nakendeki boye eh, nazongi boye banini eh, eza kona bato mingi mpe bazalaka awa mona bana nyonso na Afrike, mama aza na poto, makende mpe kotala bana zone. Hey, non, nga mpe nalobaka vana tia likolo na nga na Afrike, fo nanu bana nyonso bakoti awa po toluki susu ko na famille eh. Nakobanda kokende dondoka na Afrike ta meme ta nakuta bana bayambaka nga mama mama ye ozongisi lobi okangi bisako ye bana yango batikali hey! Naki nsema 9 sisa bidimbu yango wana moto abengisi ndeki na ye aye ya sango babulumune motu bobanzi ye motu. Siko soki asali likambo akufi, bosuka wapi? Bakali bokangi bakali ya bato, bolingi bobeta bakali, surtout koseka bakali mbani tata bakali balobi koseka wana yango mpesaka mpasi. Akokaka te taki ngani wana akotaka ba réseaux sociaux, akotaka akokaka te. Talaka moto akangela Karine kanda banda makambo wana ezala tina lelo eh, tokango ndenge azongisa njora eh. Njora azongisaka mpona koprouve kaka, me aza moto arankinier. Keba bana ne moko ku tatouage alongoli ane ntima mbikene wa ntima ngoluki benu satana mpo mwana ne moko alongoli tatouage, bana mosusu awangani bango. Quel motema! Nandimi te Kofi aosala biloko wana no ti baye kota na vie ya Kofi na mwana Kofi batourmente, babebisa makambo nyonso, bakoti balobi te nga alobi mpe akei nakozala nga moko te, il faut vie na nga mpe nakotisa eloko ya bana. Kofi agere agere situation oyo, agere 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 yango ti akoki te, asi motema esuki mpo mwana depasaki mpenza. Soki mpo na papa na ye kotoria, papa abombi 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 makambo ya mwana, abombi mabe ya mwana. Yango balobaka mama kaka moto amelaka so ya mwana, mwana amelaka so ya mama, ya mama te. Mawa trop, tozokende wapi? Bakoti na mwana fale bozwa na bino mwasi wana métis molato, bozwa na bino fale botikela mwana na ye akóma na niveau ya histoire ya mokili oyo asali te, mpo asali livre moko oyo ya mabe na kati ya mokili oyo tozali. Mwana wana mopao oyo, mwana wana azalaka enfant chéri oyo mpenza apesaka pouvoir nyonso, mais tala livre asali na kati ya mokili oyo, oyo bato nyonso bakoka kolobaki mwana oyo ntango papa histoire etikali esikili livre esalami imeni imeni livre esalami. Nani akotisi na nsoki wana ye na batonton de tonton oyo abandaki korepasse elamba mopao ava bima? Fale bazwa na bango tonton de tonton na mama na bango, bakende batika mwana wana, bake kokotisa mwana moko ezalaki pota moko bazokisi tata na kati ya motema oyo ekosilaka tache te ata bayokani luvunu luvunu. Oui, tala ndenge asala eloko wana, tala ndenge asala eloko wana, asala tout mpo père pe koto mpe mopa azwa problème. Ye kaka ekomi kolandalanda mwana bato, badefile de monde, badefile. Soki omoni kaka na defile de monde, yebaka ye mpe aza na nsima azolandakela. Soki omoni abandaki kaka bongo kofutaka batike pupupupupupupu ntina ndenge kaka tomonaki wana, nani apesaki coopération wana? Me mwana wana so omoni abenga ata papa na bango mpo akende, ta ndenge azalaki bongo ainvite. Hey, ntima kutu ngolo mpela ye na kizeko tokimpela ntima ono katuzeke eh, eh. Bon, wana lala nanga lobi eza journée moko na kobima na ngai, nakozala mpenza te lobi, babengisi nga ake na famille moko boye. Bizu baya, napesi bino mbote mbote, napesi bino nyonso mbote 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 mbote, napesi mama tete. Mwasi apa mampasa awa na kati ya Munich na Olympia, napesi bino mbote mpe mama Jetuki Nsala mbote na bino. Eh, bolala bien. En tout cas tomonani soki nkolo azongi te lobi na poka po lobi nazala libanda libanda. Ciao.